bari na biso na class to zobi msabango na misra ya bilanga boya botia biso maboko tala mukili na biso ndege komi pass biso ba mama to jo nyoka bana moyi tala susha pembe na kata mutu mabeko moyibi maboko mabeko senga mama kitoko makasta ba mayibi biso na okomona mama Rachel mama Rachel nsusi jani voilà nsusi na ngaba na 81 to zobona na misala oyo mama lipaza bari na biso na ba class pona misala oyo Mama yo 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 loni logo nini déjà? Na loni loso na dongoli loso sikoyo na tie dongo matembele tozo bunda kaka. Na mama ya boy. To fana na moi to se la kaba papa misala ya ezate. Mais pour la nini tozo mona bilanga comme si musala kitoko pona yo. Ngala zo mona musala bilanga poa babota ka biso na musala bilanga. Ba mama ba kolisi biso na misala bilanga. Lelo ba mama na biso ba kufa, ba papa na biso ba kufa, musala o ba lakisa ki biso yango to tikali pona misala oyo. Musala oyo ya kitoko. Musala ya Alors, kitoko. Alors, yo biloko niyo yebi de kolona deja. Nga deja na yebi kolona aubergine, tomati, dongo tongo, matembele, nini loso. Bon, et sali yo nengi ni yo mona pe bandeko ya ONG les chérubins de la terre. Bango pe à côté ba sali pembeni na yo ba sali pe bilanga ya loso na moni te ba changer ki ba kote na ko na mona ki papa ya ki alobi na kokoke na kokokate a mona ki zamba mère papa te ba mama voilà. Ba mama ba koti papa tali ndenge zako ya papa lobite na kotika te loso ngo sukali ya na monoko loso na bisa bila papa lobi sala yo mwa yo tika ngo ezate to kutaka na misala oyo yo sali mbula boni déjà na sali banda 81 wow merci na ngai Merci papa banda 1015 papa ko ya maladie ndeke na sala ka musala oyo na lesa mo pale oyo ya ngato sala ki maladie santo ne maman soki ne pona na libérer na ngayo bandeko bazomona bilanga ntina te bazomona bilanga zelo kwa salité yo koyebisa bango nini na koyebisa bango lelo bazoyebisa biso e bata bilanga so bata bilanga ko paso ko paso kaka lelo ba jeune nyonso Voilà donc tout ces pelima kasi maman il passe à maman souci. Alors bandeko batikali. Bandeko batikali. Aya tozo benga bango. Na bana na biso o baza koikoi baya. Tola ki sawo mi sala ndenge biso ba mama tososa. Lelo mama susinga na ki. Mwana tikali na place. Na kuteka bilangiza tarubi mama bokula ki biso na bilanga. Nga pena zo sala oyo mama bokula kinga. Vraiment félicitations maman Zouzi. Mais lelo okutani c'était pas prévu hein. Merci. Ils allaient vraiment par hasard mais hasard existe raté na plein Nzambe. Okutani na bandeko entre autres présidente il y a ONG les chérubins de la terre. Oui, mais ça dit que ça le comme pour la patrie pour la ça va bien là. Au moins il peut pour la biso pour la bien là. Donc ça je peux biso ONG voilà. Na voyez biso yé après ça biso beaucoup. Tous les matins. Pour jamais maman Zouzi na ebi kina zio mwango ngebele mais na ebi na onezo tinga mana kwa mwaka kesyo ebele kwa alors pour na o Italie est-ce que vous avez voulu kaka na ba formation ya kwa yuko na mwa bilanga ndingi sala maka to u yebe ngo kaka yu mwobo kuta mabe kwa to sala kina mwoto kwa to sala kina mwoto na 89 ba yuko benga biso na kia o ndele mwoko wa yuko na ha kwa yako zoku ya bilanga kuruwa ni sala kina mwoto na tomate après ça qui est aubergine après ça qui est tomate papa en tout cas là on a qui aubergine on a ça comme maman yango za ko lo baba mama pina na ko français il faut que cela la caisse moko lo ko la yo teki pané aubergine lo ko lo teki 25000 vous en a droit les 15000 10000 au bois qui la caisse maye la pesa ki biso to la ki kour banda 8h10 16h30 a pesa ki biso $10 voilà félicitations maye ya mali to mela ki vamos pa ki na to ki te wa na reta ka si biso to kena ki wa to yoko la to lo na ki tomate to su jete ti papa tomate wa ni sala ki wa maye mu te ko ma biso maye zo pasuka wa ezo beta ko izo
Voilà, félicitations, maman. Sombe la biso ba graine à tomate, sombe la biso ba graine et aubergine. On met qui n'a pas maman salana, nos bêtises n'a tout point à zaïne. Place mon côté dans un habit dans la cour à la carte. Pour appuyer dans ma main. Vraiment, félicitations. Moko Oyo, à l'aéro-cotasika, n'a c'est pili tous la canaille. Ok. Moi petit nanga wana mwana nangai to benga bango mwa ba petit pour to pesa bango courage Obed. Merci beaucoup maman. Merci papa, to ko kutana vraiment. Merci. Voilà, yo muto lokwa kinga pépinière maman na so lokwa pépinière ya kosomba. Voilà, tango lo se zanga na lobi papa kuna bazote kana kote ka mbodi. Voilà, na bobosa na yote mwana bosa na elunya mwana te maman. Omune ba maman ba kote ki ya bomoko pona misala na mona ki bango ba maman ba kote ki ebele. Voilà. Biso kwa awa dialogue ezate soki tozala ki dialogue ba mama misato place mama telemi. Et le konini bazo solo la wana biso to kende. Bayoka. Li solo eza dialogue. Ba mama nto na moto zo wele loko na ye. Vraiment za mapambola mama nzuzi. Je crois te reçois la belle. Merci. D'accord.